Mopi tu m'as Mopi banayo Mopi banayo et pela moto Boyebiye Yonan Boyebiye Naebiyotie Eh eh moto et tu m'as place Mais ma tibi sa ebouche yo me te eka ka poani Olobi Non kimi te eglise Non yala kimi te yo zo me te poani Ozo kimi sa eglise Non linga Non zo linga Opi kimi sa e na eglise Nga na zo benda e Yo zo benda e So yo lingite Jamais Asambe lak Jamais E loko nini bino bo lingite Pomba kambo e bonga So ka zo ya wa Et loko nini bino mo tie na kachi oyo bozo banga asamela. Aiza ma be, ma be ma kasi. Moto. Et loko nini bo sali na bina. Sia. Et loko nini bo sali na bina. Yoso. Libala. Oui. Bo sali na libala ne. Omoni ao kanga maboko boye. Dana la ki sa yo bien. Otika, mutu alobi lobo kotika lobo. Mone na sani. Na kangi. O kangi nini? Yo tu ni kangi. Libala. Oui. O kangi yoso. Ta boye. Boye. Eh. Eh, akubala te. Jamais. Bongo kare na ye musala. Ah, wala kutu ko loba te. O kangi yoso. Oui. Pona nini? Eh. Yo tu la rapport la ligne. Yé mi mbongo ezawa. Eh. Olobi? Mbongo ezawa yo yé bi. Nini ezawa? Mbongo. Mbongo ezawa na? Oui. Ya solo. Après ça rend mbongo. Azana mbongo? Eh. Chaque jour na kota $100,000 chaque. Oh. Oui. Mwana oyo. Oui. $100,000. Na kota ka chaque jour. L'école a été à Yamano. Oui. $100,000 ils ont compté chaque jour. Chaque jour. C'est pas possible. C'est quoi, yo? Bozo salangonini. Eh. Oh, ma bête, je vais en tomber. Oh, l'école est naïe. Oui. Il y a mis la toile combien? Bozo, combien? Attends, il peut aller. C'est quoi? Yoka, étoile Yamoutou, yonso, bazo, utilisé quelque part. Na beti si kake ya zambe na ngana isika wana. Na libereba etuwa na bino. Na kombo na yes. Shabadabadaba. So. $100,000 izo kota na etuwa ya mwana mwasiwe. Chaque jour. Chaque jour. Oui. Yo zwe etuwa na ye denge nini. Ozwe anko denge nini. Dana loba. Er maman là dans la zemi en leka na la mon lo moi c'est peine si la bien et donc on a non nous quand goyo yango maman la tango maman na ya zo leka na zemi oui o moni et loko c'est peine si c'est peine si la bien ya goyo et donc on peut ça mbongo yango yo ya c'est à dire o moni étoile na ye oui na kacha zemi ya maman na kacha libubu i o zui yango na zui o moni il y a des gens ici Yayo déjà est kenda depuis le bubozo mona. Na déclaré bisika yonso ba vande l'étoile na yo. Kake ya zame nanga eno kakuna. Na kombo na yes. Bisika bazo itizi étoile na yo. Na tini kake ya zame nanga e panza. Nkuya yonso e vande l'étoile na yo na panzi bango. Na kombo na yes. Ok, yo kote liye na libumbu. Oui. Ah. Ale yo, na buzoba na wakomi na wosha kitongo, ozo ya ufongo la. Siya. Buzoba nini na zo sala. Buzoba sala, ozo sala, wo ya buzoba. Oh, yo chak tongo na dimanche. Oui, ya buzoba. Eza buzoba. Ale kisa, eh, po kuta na mote. Siko yo. Buzoba na zo sala, soke eza buzoba, ezo sala bino nini. Ezo sala kanda, pombongo elimine. Oyoki? Nani azo yoka Alliance yoso yes. Ezala ebatama oyebi oyebite Na expose yango na kombo na yes Na expose yango na kombo na yes Na expose yango na kombo na yes Etoile na ye richesse na ye Zengeli ye mokwa sipila nango Bazo tonga ba etage
plus de 500 likolo ya étoile ya moto. Ezo kotisa 100 000 $ chaque jour. Mais au tali yawa, est-ce que vous avez 100 000 $? Yé moko awa, vous avez 100 000 $. Yoka, richesse na yu eza transféré ailleurs. Na bele likake ya zambe nanga epeta kuna ezonga. Restauration ezonga. Restauration esalema. Na kombo na Yesu. Ma shobra de gadaba. Ashabadaba tagayati. Me shokobo dobo koshi kabada. Me shokodo boko shi. Mana ya zo le kabino okoti. Oui. Depuis quand? Ezali mbula. Aza mbula bo ni mwana oye. Mama te ebi na ngote. Po etalinga tenga kala ozwa mboko. Mama na ya yebite. Oui. Ah. Yo okoti ozwi yedenge nini yeti sangaye. Na lobi na libumu. Yo lingi na lobande ye. Eh na libumu. Meno osali nini pozo etwal wana. Nga la mbo ni na ngayi. Eh. Na lobe lopo epe sa rambongo. Na sa nina zwi. Na bende okabo emba. Yes, solo. Oui. Allez, yo, suppose, oh, yao, na libéré, libéré nous. Ok, na tongo alelo. Na déclaré, étoile na ye, isa libéré. Jamais, mon bele ke bele, jamais. Na brisé alliance, wan. Eh, comme ça, bon, yo, on peut s'en rendre. Hein? Yo, on peut s'en rendre, yo, brisé, yo, on peut s'en rendre. Eh, yo, bim, bon, on a en soi. Eh. Ok. Ngai, il faut na pesa yo moto. Oui, zo zwi o pesi nga moto. Ok, na pesi yo makila na Yesu. Na pesi yo ye. Na pesi yo Yesu Masia. Oyo asali racha pona ye. Na pesi yo Yesu. Yamba Yesu. Yamba Yesu wana. Patika ye. Longa. Yamba Yesu wana. Moto ane tuma yo. Yamba Yesu. Oh no, Jesu. Na pesi yo Yesu. Yes. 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 Yes